Mono weno pangeno kailu anzambi fuma nanga Kongo nkele mosiku Kongo wenda nda sumika kanchi kuni sumunako ngizi di kulunatina unu twa yambila Kongo bangunza benadio yala idina tubantikidi musongesa nani ngunza bantu babingi babanzilanga ke wakala ngunza kalaka kabikula bantu kalaka sadisa bantu batu mingi bakanisaka soki ozali ngunza ozaka moto bikula ka batu osalisaka kaka batu ngunza ndu muntu ndo umonanga mambu kwanda zolanga vanga mpe bivanzu byampila na mumpila ngunza mutu oyo amonaka makamusika alinga pe kosala biloko ya ndenge na ndenge kansi beto tutadilanga kaka kingunza musambila ye mubikula ye musala bonso bibyo bisalama nga munzwanzambi kasi biso totalilaka kaka ngunza na kosambila na kobikula pe na biloko nyonso oye salamaka na kati ya Eglezia idina mulumbukia unu tuzole songesa bonso buwa vovela dio mfumu eto Kimbangu yango lelo yo tolingi kolakisa na batu ndenge mfumu Kimbangu alobaki Kongo bangunza pena dio yala ngunza una muntu ndo kasosanga mambiko kwa mpangiani muntu yetu adisankangu munzila ya mbote ngunza azali muntu oyo alukaka mabe na ndeko na yete akolinga atambusa batu na nzela malamu ngunza yibantu bakiedika basimbanga nsi yesonga lulendo lwa tata nzambi kwa bantu yediatisa bantu mumpeve ya bisimbi ya vanga tata nzambi ngunza azali mutu oyo asimbaka mukili kolakisa batu ndenge ni tokoki kotambula na bisimbi pe na nature ndenge tata nzambe asalela mokili antuka lule mvokela ngeti sangolo kaka mukikongo mpasivo bakongo bena muzinti zanda babakisa nki nzolele vova mulumbu kia uno kadi kikongo kina beni mpasi kwa beto idina mulumbu kia uno tuzivuanda twatadisa babingi beti banzi lake samu wa kingunza von samu wa ngangu zanza zina kibeni samu miakedika bantu bafuenu kota mukasi yelongoka kansi volongokele malongi vokalasi kavanza mubaka ngangu yetanga kadi muntu fueno zayatanga yesekola mambu momo menavanza idina muntu kafeti baka mpe ngolo za zaya bakulubani ye zaya tata nzambi mpungu bwei kadiatisila bakulubani ya solo mayele ya kelasi ezali très nécessaire moto akende kelasi atanga ayeba kokoma pe kobalula makambu na ndenge nyonso esengeli me esengeli mutu ayeba koyeba bokoko na ye pe koyeba bizaleli ya bakoko na ye ndeni batambolaki pe koyeba nzambe na biso ndenge nini alingaki kati na bakoko pona kotambusa mokili kadi bankaka bena bavila beni mu samu wa mundele kaiza kutunati na munsieto wa tukotesa muki nkole kote mingi bazali vema ya kobunga mingi pona makambo oyo mundele amemela biso eye kokotisa biso na bowumbu kati na lelo ya bionso no katotile yenda diaka vanga bioko nyonso tokokaka susu kosala yango te
ya bionso no bieke na kwa mpasi kwa beto nyonso ekoma pasi pona biso beto kaka sadila kaka tusadilanga meka tukalanga yengangu za vanga yevangu lako tozalaka susu na mayele ya kosala te to ya kobongisa eloko ekende liboso kanti saluketo kia vonda yebebisa kasi musala na biso ya koboma na kobebisa yango mfumu kimbangu asilaki koloba na biso ke Kongo ya lobi bangunza mutu bakozala bangunza bazali batu oyo bakoyeba kobongisa kotia ordre kosala na tata nzambe kosala na bakulu koyeba kokima liwa koyeba kotala mutu soka kufi akufeli nini koyeba kolia malamu koyeba kotosa mabota nyonso malamu kimia tata nzambe alingela mokili esila koumela na batu nyonso kasi na mokili na lelo toye komona ke batu ba derute molimo na nzambe etika lisusu kati na batu te batu bakomi kobomisa batu bakomi kotekisa batu mensonge ekoti kati na batu mutu azali kowela kaka oyo ya ye poche azali kowela kaka ye abonga moninga kutu azana tina kotala yete alingi moninga azala kaka ngamba na ye aya kolelaka epai na ye kasi pona kolagisa moninga esika bazulaka lipa alingi te malamu ye akatelaka ye pote ye kaka yangwana bandeko mulumbu kya unu tuzolele vovela bima bya onsono kadinti kaisiri dia kabonso butwa sisilwa yoko bu bambuta bayendela yoko kadi bantu bekena ntima myambi bazolele kaka bau kaka mukaka ngewa kala kaka ntamuza onso kunima bakubokelanga bakutumanga maonsono ngewa landa kunima kali una yengolo una yedo una bia bionsono kanti kuna yengoloko muvanga onso kima zolele vanga wenda ntete kwa bau walomba luve me ntoto wako wangeye bia bionsono yangeye idina yona mumpasi zozo ya solo na yebike bozali ebele na kobundana na kokendele kaka boye na bundana ndambu na limbo lilibino na Kikongo ndambo na kei na Lingala ya solo yango lelo tofandi kati na esika oyo temeza mutuya me tokobeta ngo malembe na bandeko nyonso bandeko na ngai ya solo tozali batu toyaki na mokili tango toye na mokili toyaki masekite toyaki koyekola biloko nyonso pe toyaki totonga mokili toyaki tofandisa mokili me toyaki te toboma baninga toyaki te toteka baninga tango yo oye po teka baninga foyebake oyo olingaka te basala yo kosala moninga te kasi tozali komona ke mokili ebebi te me batu babebi po tata nzambe uta sala mokili ne kalakala moi ebimelaka biso na tongo butu ekotelaka biso na mpokwa mai ezali kaka mbula tango betaka peut-être kokiko ko changer kote ebukani kote esali boy mais mokili ezali kaka ndenge nyonso ndunda ebotaka tozali kolia ndunda biloko nyonso atia na mokili tozali komona banyama ezali mupepe na ye mutu nyonso na kasi na pokwa na lelo azali kozwa souffle ya mupepe ya tata nzambe ya solo epai ezali kolobake tata nzambe a changer eloko te kasi biso toye na kati na mokili yango tolingi kobongola mokili ya nzambe po te tolingi kotambola lolenge nature esengi te yango bakoko na biso balobaki biso totambolaki na nature toyebaki biloko nyonso totikeli bino tolakisi bino kuanga bibango mutu bayebaki yango balukaki bayeba nzete oyo babengi linioko soki okoni yango ekosala combien de mois pote batu bazwa linioko 6 mois inane bazwi fufu basali kuanga tokosala ndenge ni po ezala kuanga
bamemi yango bakamuni mai basali fabrication wana eboti kuanga bakangi na makasa banda batikila bino na makasa ti lelo eyememi na poto kozoli yango kaka na makasa kasi ta mokolo moko te biso bayindo tofanda me kuango banda batikango soki banenini esali combien de siècles tokoki kochange yango ndenge ya kolambela ndenge ya kosalela yango ti lelo yo tozali kosalela yango kaka na makasa kuanga. Heureusement tata mokeli achangeaka mokili te makasa kuanga ebotaka kaka soki te nayebi te so makasa esila nakanisi soki tokotokisa yango tokolela yango ndenge nini matondo toleki bana yango wana biso bato mokili esengeli tofongwama lokuta ekoti mabe ekoti bato balingi lisusu komona mutu asala likambo kitoko te oyo ekosunga baninga bato balingi lisusu koloba verite te bato bakomi kowelana na kolata na kolia na kotambula na kotonga tokomi na course moko ya mabe ezali kotala lisusu nature te yango toyaki po te tofanda tosolola na bandeko totalisa bana Kongo ke tozokende wapi vitesse tozokende nango tokokende kobetana na mir tokoyeba lisusu nzela koleka te yango Kongo jampa bangunza benadio yala nyonso oyo pai tokomi ezali salite oyo ekotongaka mokili te salite oyo ebebisi mokili yango mokili ya lobi ekoki kotambola ndenge oyo te soki etamboli ndenge oyo alors ekozala mpasi na ba oyo bakoya bangunza bamonaki ke il faut to dike batu ndenge ya bangunza po ngunza azali mutu oyo atambulaka na mibeko azali mutu oyo atosaka eloko liboso ngunza atosaka mabele abundelaka mabele atekaka mabele te point ya liboso ngunza azali eloko oyo alukaka asala bivangu asala eloko oyo ekoki kotikala ngunza azali mutu ya liboso oyo alukaka ndenge ni tokoki kosala mpona kodeplace batu to mpona kotonga bamboka nakanisi tomonaki ya Vita Kimpa etanke ngunza atelemaka amoni mboka ndenge esilaki kobeba ayaki kotelemisa mboka ya Mbanza Kongo. Alors tomoni lisusu Fumukimbangu musala salaki mpona kingunza atelemisi makoka bababa mutu na mutu azaka na esika batieye atelema ba oyo bazaka ba menizie bangunza pe kati na bango bazali pona kosala ba marque nyonso ya bakiti oyo batu bakoki kosepela ngunza zaka kate mutu fa zakuka ndenge lelo oyo beglize komi ebele batu bayebi kaka kotuntuka yango ndeki ngunza azali mutu oyo akomona eloko nini asala pote mboka ekende liboso ngunza azali mutu afandi ayeba mabele batiki boye eloko ni tokoki kolona pote lobi batu baleya akoluka moyen asala bilanga kitoko ebimisa bilei pote batu baleya pona kobatela mboka ngunza akontaka nanu na mabele na ye na kolesa bato simande akotala na libanda soki eloko ezangi ye pote akotisa na mboka na ye bato bakoka kobika kasi lelo tomoni bato bazokonte nanu sardine euta libanda mabele bazoteka yalia sardine wana mabele na ye ateki alors toza susu bangunza te bangunza bakenda mboka ebebi soki totali Fumudokolo azaki ngunza ayebike batu bakosala bambongo mbongo wana esengeli bayeba na kobomba yango il faut na tongela bango ba banke na ba misolo nga naza nango ba banki wana bayeba kotia misolo ebatela malamu pote lobi ekoka kotonga mokili na biso voilà bangunza bango wana
kasi tozomona batu mingi bazozwila kingunza ya kosambela kaka ngunza. Me soko tali na kosambela na makambo asalaka ezali kokokana te. Bangunza bazali kosala kosambela pe kokosa batu kosenga biloko oyo esengeli te mutu pe abiki te. Me ngunza ya solo ezalaka kaka na mutu oyo asambelaka te. Poso balobi biso nyonso kingunza toya na kosambela mboka ekufi, bilanga ekosalama te, lipe ekozala te, gouvernement ekozala te, mboka ekozala gouverne te. Ngunza kati na politique bazali oyo batuabisaka kimayala. Alatami na mpeve ya kingunza ya politique pona kotuabisa kimayala, bokotuna ye nyonso akopesa bino biyano, akozala na makanisi kitoko ya koyeba kobimisa, kolatisa na baninga ote bayeba kosimba mboka. Voilà bangunza. Ngunza azali moto bapesa ye do ya ko négocier partout pona koyeba kokotsa kimia kati na mboka na ye. Akokende ko négocier likambo minduki te ya kokota na mboka na ye pona koboma batu. Akokende ko négocier likambo ya pe po yeba kobatela mboka na ye to mokili na ye. Voilà bangunza. Ngunza azali mutu oyo atiaka bamakesa ya solo kolakisa bango ndenge nini enemi soki aye bokokengela bokobundisa ye pona kobengana ye, atia kimia, atia mobulu te pardon na bana ya mboka. Voilà ngunza lokola ne mwana nsemi ne makandala. Alakisi ndenge nini arme koki kozala na batu, ndenge nini bozala minduki te, ndenge nini bokosala défense pote bobatela batu to bomibatela. Voilà ngunza. Ngunza za mutu alonaka ba technique songolo na nzoto na batu oyo ezali ekangani na molimo mosantu ndenge bolobaka na kinkulu bokoko ote mutu ayeba kotambula na sécurité na kimia na motema na kati na mabele na ye. Voilà ngunza musala ya bangunza. Kasi ngunza azali kaka te ngonge beti atei tokokende likolo touta na wapi esili botie mabonza azui ake na ndako ka bangunza ko. Wana bangunza te, me bangunza ya lobi eza lokola bambuta olembe, eza lokola bambuta balunda dio, eza lokola bambuta nzambi, eza lokola bambuta oyo bazali kobunda kimia ezala. Me soki bomoni mutu azali kobunda pote akotsa mobulu, alors azali ngunza te, ayebi kabu nini ayaki nango te. Kingunza ezali kabu. Me kati na kabu de kingunza ezali na biloko ebele kati na mutu. Yango na lobake mutu nyonso azali nécessaire. Mutu nyonso nzambe atinda na mokili azali na eloko na ye. Me tangu mususu za ngunza bapesio mayele ya kokoma. Me uzali ngunza na kokoma. Tangu tozo solo la boye ozo kokoma nyonso. Me mutu nyonso tute akozala na kapasite wana ya kokoma. Uzali ngunza. Yango Kongo bangunza benadio yala. Batoyo batindami na makabo ya kosala biloko to bimango songolo pona vuluza nkango pona kobikisa bato. C'est ça bangunza. Kansi Kongo bangunza benadio yala ya koyemba kate, ya kobikula kate, ya kosala ka n'importe quoi te. Alors na yangwana tozali kati bazali ko benga ngame nazali na kati na mission.
vraiment ndeko zali ko benganga bolimbisi naza deja na kati na mission peve tata nzambe mpungu yetisala musasidila mambu makingunza idina lunsila matondo ya mingi na bandeko bazali kolandanga botala esika tozali eske tozali bangunza ngunza ye na bedem ngunza apesi biso mayele science politique religion azali ngunza tala bangunza ndenge bazara a créé eloko pote efandisa biso banso pote biso banso tokoka kozwa mayele na kati na eloko wana pote biso banso tokoka kostambula elongo tozala makasi ya kobundisa moyini kasi bampota kasi babebisi bayaka pote balongola mayele wana pai na bato batia buzoba bato bakoka kotuta na mitu bato bakoka kobebisa babebisi bayaka pote balakisa bino bambongo yozwa ndambu oyo yokoka kotika likambo oyo obuma ndeko na yo babebisi bayaka yo tekelanga mabele koma yanga yo kende kofutela babebisi bayaka pesanga mwasi na yo yo zwa mbongo babebisi bayaka bomelanga bana na yo yanga bazwa place babokama babebisi bayaka telimisa ye na kiti ye afanda kabangunza ko mokili na biso bangunza bazalaka te ngunza aye ngunza nzambi sene mwanda nsemi musongisa bwei na nati na kikanda pona kolakisa ndenge nini tokotambusa kanda dia Kongo yango asalaki bedem na bedeka na bedeka alakisi bwei lulenda simba siku mebakulu beno ndenge nini bokoki kosimba mibeko ya bakoko na bino na kotambula na ndenge nini okoki kokota kontaki kwa bisimbi pote kosala mansweki na bedem alakisi kimayala ndenge nini tokoki kotambusa mboka na bolingo nyonso kasi mifasi babebisi bazwaka mbongo na bato ya libanda pona koya kobuka eloko kitoko totelema te bokende liboso te yango kanda dia ndombe mpasi ezoko continue biso moko tozoko yeba bangunza te ndeko tangu mususu oza wana oza ngunza meki ngunza na yo pona kolamba bibende okreye tangu mususu velo mais oza na temps ya kofanda esika moko te okanisa pote oza nanu okanisa eloko ya kolia eza te tango batie yo difficulté okanisa eloko ya kolia soki omoni oza makasi te omoni corruption eyeli yo osede okoyeba lisusu te eloko nini yo yelaki osala pote libumu asengi il faut lia nanu moto atonda afanda akanisa kingunza na yo ekei na mai tala bato ebele kingunza ekei na mai kingunza ebebisami molakisi kati na sikola ekole oto bengi professeur monsieur baza bangunza soki oza ngunza na makambo wana te okoki kozwa mayele na yo te okotisa na mwana pe akoma lokola yo ozali ngunza na likambo to na likabo nzambe apesi yo la plupart lelo yo batu bazoyina bamanianga batu bazoboya bazomona lokola o manianga boye batie awa munianga kaka banianga na kati ya Kongo wana soki totali bien bekol nyonso totangi okende kuta bangunza ya bamanianga nzamba pesa likabo ya kotangisa
ba professeur ba manyanga batangisi biso bayaki mosala na bango pona kozongisa batu na mayele na bunzambe na kitoko. Me lelo soko moni munyango zo inaye me don wana bapesaki ye pona kotangisa azali ngunza na kolakisa batu bakende na nzela bamanyanga. Lelo soki otali bayombe me muyombe azali ngunza pote na kolamba bibende esala quelque chose ya bien, to tonga voiture, to sala moto, to sala mbeli, ndenge bazaki kosala na kala. Forgeron, muyombe, kasi to bosani kingunza oyo bapesi na bayombe, to zali kotala, eloko euta libanda, muninga sala yobotola. Tala esika to bebi silimu. Mokili na biso, moko na moko, abosani don ya kingunza bapesa ye. Soki muninga zo sala, yo telemi ozotala. Soka silisi yo le oke kolala. Yango etinda kabiso okuma mabe esprit mabe. Yango lelo tolinga kotalisa nani ngunza. Pote balobaki Kongo bangunza benadio yala. Ba oyo bakotambula na lolenge ya bangunza na ndenge ya bangunza na misala. Kingunza na misala na boboto na etambuli malamu na kolingana bango wana nde bato alobi. Ba oyo bazotambula na koboma na koyina yango wana nde ngitingia akoya kokuta po aramase bato ndenge wana akende na bango. Pote Kongo ya lobi elingi ba mafiatere te, elingi ba muyibi te, elingi batu ya bandoki te, elingi batu ya makambo ya kilikili te, elingi batu babotolaka biloko ya batu te, elingi batu ya songi te. Kongo na kati ya kingunza songi ezalaka te. Yango tango totelemaka pona kolobela mutu verite eza po obongwama o changer okende na nzela malamu. Verite tango batie yo wana balobi makambu na yo nyonso osalaka liboso ya batu ozobebisa batu eza te po bafinga yo me po changer po te bayebisi yo balobi o changeaka te kusobanga ko. Avant musoba il faut bataliso mabe na yo nyonso batalisi yo pa ya batu mibale pa ya yo moko oyokite na batu mibale oyokite ya misato oyokite fo batia yo liboso ya nkangu bayeba yo eske ozali ngunza to ozali mfwasi. Soko ozali mfwasi na kanda ya Kongo oya lelo kadibeto tubangunza tozali bangunza tozoko sala ma effort to kota na nkembo ya Kongo dia mpa to lomba kingunza to salila kingunza tozo sala effort to kota na esengo ya Kongo ya sika to salela kingunza to te ya kingunza to lakisa makambo kingunza. Alors ndeko yo pe sala effort tango balobi bedem ezeloko ba Kongo tango babeleli bedem ezeloko ba Kongo. Il faut puyango omona na kingunza na kati ya bedem eloko ninga na komema na do oyo ya kingunza na zalina yango. Meso balobi bedem yozomona mbongo ekotaka na bedem. Ozomona pouvoir falenga inazala na isika wana. Ozomona orika ba honore kombo nanga. Me mutu na mutu ba pona ye na likambo esengeli asala na dona ye na kingunza oya ye nango. Kingunza ezali don. Kingunza ezali don ya mutu. Ezo sala misala. Mususu romona ye kamyo kufi. Poke nango bolemba nime. Soka fandeli yango atali yango kamyo ne kufaka te. Grand mécanicien batu nyusu bakendeke pa na ye. Ezali don. Kingunza kinayani. Muvanga bivangu bya masinu mutala mumuna bya bionsono byo bibebele muvingasa muvutula
camion munzila vo aya kikongo kititina pono kozongisa biloko nyonso to na nzela eza mpe kingunza kanzi kamulonga kaka biblia dia mampelo ko kingunza eza te kosimbi biblia dia mampelo yango kaka oteyaka ikina kingunza kinaka kingunza ko eza escroquerie kimolo kakingunza ko mulonga nga kaka biblia dia banzenza kwa simpangi zaku kina kimolo kakingunza ko mengunza usosanga bwe ikanda difeti zango kila muntu wetitolola zimpangizani wetitolola kanda kangunza ko muntu ndondo fwenu tumbu kafwenu dia katulu abafulu kifweni bantu ko kalonga bantu akokisusu batia na bisika ya kotambusa batu te kadi muivi muntu soki atelemi liboso batu ne akesa la coopération aya na minduki eboma batu mibale moko akufi muntu ndondo kafwenu dia katulu abafulu ko kadi bandi mvondi muntu soka zwi minduki akei pote akende kokoti sakati na mboka esala likama mutu wana aza mutu batia na esika te kadi bandi kena mvondi kena ava amitia na esika ifo azonga to asengi milemvo bomonike teleka muntu sobele bokoki kotia ye kwa muntu soba kwanika soba mutu pe ashanjaka na ye muntu kaka ndengi na lobango muntu una yengangu za soba mambo ye balula mambo kanzi bulu una yengangu za sosa madia ye kikeba kaka mutu azana mayele ya kobalula makambo na koshanje makambo menyama azakaka na mayele ya komibatela na kuluka biloko kolia kasi biso tokomi lokola banyama tozo luka kaka ya kolia tozo luka kaka ya kobotisa tozo luka kaka ya kolia na kobotisa bantu batu wana tozo tia na mokili ya kobotisa kingunza tuvila kene nkiansibe na sala mumpasi bakotikala na mboka nini na pasi tomituna bandombe bikolo nyonso bazali komata bandombe bakongo eme biso bakongo bolobike biso tata nzambe ampungu apesa biso baton tokende liboso totombola bikolo meka tutazola nako tozolingana te ndenge nini tokotambola kingunza wapi ngunza nzambi kuziku tunatina mambo mangolo matatu science politique religion est-ce que tutumene kumbakusa est-ce que tu comprends ye est-ce que tutumene kulanda meto tizola tonvondi sadiaka tozali ko luka susu ko bomisa mutu oyo ayeli biso makambo kitoko lelo yo toza ko potana na mbongo ko lia mbongo na sima na ye pote ya kufa batu bakoka kolia tala misala ya kanda dia Kongo ndenge ni tokokende liboso lusoba tusoba to changer pote tokende liboso baseki biso mingi oyo kaka asekaka biso oyo kaka pe ya kotiaka biso pasi balobi ke mbeve yo yivondanga itululanga yiyoka mpe itombolanga molimo oyo ebomaka na ye na esika bato basala eloko na bomi yango so bokendango na malamu yango kaka eya komatisaka esali mpe kitoko. Alors moko na moko ana makasi ya ko changer makambo na ye azaki pe muto malamu akomi pe bien totongi tozwi exemple ya ndeko na biso sita nsoni zenu mbuta na biso auti musika amunike no na sali pe na bisika ya bapaya na tambo lipe me tikanda nanga ezali na mpasi ndeko nanga koti pasi ya koti na boloko ndeko azopesa nga musala soki nga nalandika kambongo eza bien te malamu nazonga sima ata pasi ata bisengo nazwa musala ya ndeko nanga pote nalakisa kingunza nanga to nanga
na kati ya kanda ya Kongo. Tala mutu azalaka boye. Kasi tangu mutu azongaka na ndaku, mwana bimaki akenda tangu azongaka na ndaku, na mona kezalaka esengo na baparent koyamba mwana ana tangu musubo misombelaka biloko ko bandi kolakisa ye, ta biloko banda yo kenda, ta biloko yangoyo kengelaka. Me ya biso mbweni masivi. Ya biso na moni makamba kokamwa. Mwana zongi, batu bazo sepela na mwana zongi na ndako te. Me falaza lane libanda, me foto yamba mwana, soki toyeba ki makamu, toyebi mate, to pesa ye yango akoma makasi, na mayele awuti kozwa, pote asimba kikanda. Ibobo bangunza balongelanga mwana, kadiata musiku misu, me bakolo bedo. Me titivi sako, bambangi za bakongo, loti kungwa muzinti za onsono, bandeko ya bakongo bozali kolandanga na mikili nyonso. En tout cas, nazo comprendre société, soki ngam naza robunga, botianga na nzela. Koma bino botei, longi aye, longi alakisi boy, longi pofandi na ye, 30 ans, mais bo saisir le côté. Oyo balie na ye, ba moni ye. Mais bake kozwa, mutu azaki musika, bazongisi ye na ndaku, balobi kengela biloko nyonso papa. Mais bakongo, luvi sampe. Mais biso nyonso, il faut travailler biso. To pesa ye, oyo nyonso to bandaki koyiba pa ya papa. To sala yango te, to sunga ye, pote papa, a corriger biso na eloko moko boye, o ezoko sala biso, esali biso pasi. Fale na sala, gitoko po papa, ayeba ke ta musu na bandaki ko sala yango te, pote, na zaki ta musu ko yoka na te na Pierre na Alphonse. Pardon na bakomba bapaya. Na kiala, na kiangebeni. Na zaki ko yoka na te na kiangebeni, na kiala. Alors, comme tozu pa ya papa, kiala na kiangebeni, papa atei biso, masamba bima, azongi, bapesi masamba, musala, nyonso tutu bandako beta masamba sa kenda, tozakana papa biso to simba papa, toyoki soni liboso ya papa. Papa kangami, papa zuba problème, muta kosunga ya zate, masamba uti musika, akenda na ye. Ayoki ke papa no bakangi. Papa lobi, masamba, groupe kanginga yoko kiko yeba bango. Masamba lobi wi, na kiko yeba bango, na yebi bango. Masamba sali, to sepeli. Me biso tozonga na ndako, kengebeni alingi yete. Tozonga boye, ki ala lingi yete. Tozonga boye, manua kwa lingi yete. Oh. Tozonga boye, oh ya yeli boye, pandeko to tika. Muyombe azalaka te. Munianga azalaka te. Mundibu azalaka te. Musingombe azalaka te. Muntando azalaka te. Muteke azalaka te. Tozali babe na Kongo. Beto babonso babe na Kongo ba Kongo. Toko kiko vambula ba Kongo te. Munkulu mosi tutuki di. Esengo etata nzambe ba oyo nyonso ba uta koko moko ba fande sika moko ba lia place moko ville moko. Soki yo kengebene za ko vambula. Yo mavambo zo vambula. Toboyi ba mavambu. Soki muyombe azui. To sepela mbutakasa vu bazwaki. Nani aboyaki. To tikala na histoire. Mbutakasa vu bazaki muyombe. Boye bakate. Oto zona biso président musususu te. Oto kuikolobela. Asaki muyombe batutu ba sepela. To liaka bia simba kabiso. Mais soki munianga azui. To sepela. Muntandu pa azui. To sepela. To tala pe soki muntandu. Mulemvu. Ako simba. Bakongo soki bazui. To
tolongola biloko wana muyombe, biso batu ya baflef, biso batu ya katarak, biso batu ya lukaya, biso batu ya nkolofuma. Weluna, boza wapi? Musala ni mwanda nsemi asali bino eza musala menduki. Eza musala kokende kozwaka biloko ya batu po bobo misaka bana. Lelo azoko la place yebani te. Bozo lia bambongo. Baloba te. Bozo sala makambo oye sengeli te bosala. Histoire Kongo nani ayebi yango kolekane mwana nsemi. Nani akomie libiso yango kolekane mwana nsemi. Bandeko totala paito uti na paito soko kende. Soki Nzambe azali kokanisa biso tangu nyonso atindelaka biso mutu azongisaka biso na nzela ezali pamba te. Kokanisa te nyonso ezosalama bato bazokufa Nzambe azomona te bakulu bamwela Kongo bazomona te. Bazali koyeba. Me mabe na biso ezokomatisa pasi. Kingunza kia twavila kana. Kingunza kia yuka kia kituka kia leka bakento bangani. Kingunza kia kituka kia diambongo za kimuivi na menga mabandu. Kingunza kia kituka kia salambi kwa mpangi yako. Kingunza kia sala diakako bonso ukia kadila bambuta matswa kia nuani na ntoto. Kingunza etikala lisusu te ndenge bambuta kimbango bazalaki ya kubundela population pe mabele. Kingunza ekoma ya kolali la kabasi ya batu. Kingunza fongoli eloko okosa kabasi ya batu pesa oyo. Kwani bosala yango na mibali te kaka na basi. Bosala yango pe na mibali te. Tiki muninga no mobali mutakala osali oyo za nango posa. Kaka na basi. Bomonela basi omeka pe na mibali to yeba ke boza makasi pe ozwi muninga mobali o changer makanisi osali kingunza no na ye. Bobo monake eza pasi. Kingunza etikala lisusu ya kuwelila mabelete. Ekoma ya kolokila bana kindoki lukote se mu makanda na bisika nyonso tu. Tokansi kindoki opumbuka. Bopumbuka kasusu te. Tuze hivyo kalumanta ngadia kazindeki zeno koluenda na fina. Bakuma fini na kaka muminwa mieno muminkenda mumama mpila no mpila loka bana bangani. Bo fina kaka na minoko na koloba na koloka ka bana batu. Ukanga bana batu mabota. Me soki batu bazobota te. Bazoboma. Kongo ekotikala na nani? Pamba te bapesaki bapesa bino base bele. Se tokuta ki ba papa na biso na baba se bele pona nini? Mais batika ki ne ba mona ki ke un jour bokoza na problème batu fo bazala mabeleze bele batu fo babotana. Mais beno saluka vondisa zimpangize. Bino bozo kubomisa so batu na bino. Bandeko tolingi bino mingi. Bozaba na Kongo. Soki mateya oyo ezokomela bino bisika nyonso tu bozali botika. Otozo komona ke on dirait volume ya mabe e bandeko mata. Kindoki ki yandiki di saka di seki. Tala kindoki eleki ba musu bazobosa na adresse ya kofinga. Bake kofinga kote likambo ezate lelo yo bombe betami na radio e komi foti mutabeti bombe. Kwa kindoki kiseki. Kindoki eleki degré obosa nina pai balobela makambo yo wana na Afrika oke kofinga oke kota na ndako batu o bayebi yote. Batu wana balandio. Babeti lo missile na kati ya radio. Siko okopesa tor nini? Tozo fingama, bafinga ki, me kingunza no otiaki wapi? Salela kingunza no. Mafinga, tokuta mote. Nanya finga te. Longa Kongo. Apamela ke? So pamele ye, eza mpamela. Osali mabeba ko pamela yo. Oyoki te. No kusumuka. Munoko mutu na kanda. Akoki kobimisa makambo ya mabe. Soki ba déshabiller mutu ezake mabe eleki pou batalisa ye atika. Muntu ka feti soba malongi kaka masoba nga muntu fa changer mateya kaka e changer ka muntu. Mais soki mutu azo changer te boko sala ni. Moye boke de kangaye ezate boko sala ni. Allez, otia ye vantando Kongolo liboso ya batu. Ola kisa busoto na ye.
parce que yambula mambi bantu mpasi betimona batu bazana mpasi yangwana bandeko ba Congo lelo Congo bangunza benadio yala tozana batu ba qualité tozana posa bata qualité enoke quantité na Congo ya lobi tozana posa ya qualité enoke quantité na Congo ya lobi yango bozomona pasi ba matisi yango na degré muyungula yesola bangwa mambi tozomona yango bozomona mutu nyonso bokumisaki ye mabe na ye ebimi misisa mabe ebimi miso evimbi akomi rouge likola moni tapi ya mbongo akomi rouge amoni tapi ya bokonzi eza pasi totika Congo eza munene mutu nyonso akolia tosangana bana Congo poso tolobi bedem biso tozobundela Congo tozobundela Congo bana koso na telemi apona bana Congo RDC esika nyonso bozali bandeko nyonso ta bikolo nyonso soko bozoka conseil eza pe ya bino bokotsa na mabota na bino botika désordre na mabota mususu tika ko sepela na libota mususu tika na tia pona sepelaka peut-être epai na soki bongite ozoke tia désordre côté mususu to ozoke sepela côté mususu un jour soki batwana balingi na bango yote osuka okosala pembe bapa na bango balobi kanga bisaka zonga pa na yo osala kate obebisaka osuka tangu yango yo fozala visionnaire lokola logi kingunza no salela pa na yo bandela pa na yo osukisa pa ya muninga meko banda pa muninga te okesukisa pa na yo okoyeba te ndenge nini kosukela yo okeba bana ba Kongo ngai bevo yo mavwemba nkosi apesi yango esengi ngai na laki sabino Nathalie Sabino na lobabino na zakaka porte parole na mpoko na lelo mabeo to sali biso banso mutu na mutu amitia na place ne ya kingunzane botika ba corruption ya bambongo ya kobomisa batu ya minduki ya makambwe bele biso to kokende liboso pote to sunga Congo na lobi bede miteme Congo na lobi Congo po Congo eza na ba parti politique ebele eza kaka bede meza na katite tozo kende po to sunga ba Congo nyonso na telemi pona ba jeune ba Congo bozo yokanga ezali bino nde muto bo pesinga lulendo ya kotelema liboso na bino na loba mokili eyokaka pote bolobi boza na mpasi bolala kana place ya pasi bozo kokolia te boza na kaka bambuta bazo comprendre te alors nga nazali kola ngomba tika na loba bambuta boyoka soki bolingi to tia bino na place ya kimbuta en tout cas boyoka bokita bokoma bangunza mais soki bolingi to tia bino na place ya bankadya mpemba lusiama nana osala makasi beto mpe katuna yo yako na ko negosiaka na eloko mabe te soki oza na eloko mabe obenga po to negosio luvunu tika na yo po ne makandala ne mavwemba nkosi oyo lelo yo atalisi biso bukongo atikali ko negosie te ti ndako na ye esili kobeba yango o nyonso bazoluka pote soto zwi mbuta nzambi ekopesa kitoko makambo esili biso tokolia bien mbote lusosa mayele mankaka oluka mayele mususu mbuta nzambi se ne mwanda nsemi ya Europe a negosiaka te soki na kokima ndako Europe malamu na kota na bazamba Europe nakende kufela kuna négociation eza te oya koyela nga eloko bozoko luka bosana ba jeune nyonso ya luozi ya wapi ya mwanda ya tu na yoki maloba na bino tokokende liboso pote totia kimia tolakisa kingunza Kongo diampa bangunza benadio yaka matondo na bandeko panso bazali kolanda biso kati na mpoka na lelo na pemi nanu kati na esika oyo na pesa mbuta na biso maloba na kombo ya Malembe Mopia
na pesio maloba Matondo. Matondo Mutanzambi, Matondo, président du comité des sages de BDM. Matondo na Bambuta, puis bayer bazo na action pour aller l'autre, le 18 avril 2018. Voilà. Alors, pour commencer, donc, yenge kwa fumu toi d'ici eto, ntumwa eto fumu mwananteni, yenge kwa yandi kwa kento andi ya lubondo, yenge kwa président de Bundu Diamaya la mbuta wamadia wamba, yenge kwa mbuta wampuna, yenge kwa directeur du bureau politique mbuta situation zeno ko 5e tom yenge kwa mbuta yenge mbuta ntoya président abunge kinabi yenge bamikengi bakionso fulu lina yenge makesa makedika mabunge ya Congo pe bakionso fulu lina. Alors mbuta yenge kwa Mbuta biso Nzonatemo, vice-président du comité des sages, yenge kwa Bambuta BDM, cadre de BDM et conseiller à comité, bref, en tout cas, vous avez un monté ma baye na bino. Alors Mbuta na terme no memi ya Congo bangunza bana dio yala. Na vite sur les inspiration Mbuta. Mais na bandi les inspiration parce que les ana Congolais tout le monde kaka komaki ango le 22 du mois d'avril 2015. Moi, tu as le 18, donc 4 jours après, jour Oyo, à ça, il y a un tolo. Ouais, mais c'est qu'on commun un pile tatu, zangunza za Congo. Donc, 3 sortes de zangunza ya Congo. La manière, c'est quoi il pédale bien, dans mon Oyo. Et quoi il bien, avant un temps en gros. Non, mais Raotal, ça m'a manqué. En tout cas, pourquoi Nado Bakeza est quoi bien finalement? Parce que au moins, tout comme na charnier, en fait, c'est l'histoire d'un biseau, l'histoire du Congo. Tout comme il peiné, il y a évidemment Moka Makasi. Alors, on peut, mais si il y a Tatan Zamegum Kokita. Mpe batanzami comme kokita bangunza bisika na bisika bakongo telema mais bangunza on sikoyo tozomwa bangunza oyo ya malamu bazosala misala bazokende liboso poto kende liboso et puis tozapena bangunza ya mayuya biso sera na sika moko tozotelemaka mais na itumba oyo heureusement tozui muta na biso lokola muta sita Tunisie no o azana biso awa ako permettre biso sikoyo ya kusala kiungulu parce que na bangunza oyo ya malamu na bangunza oyo mabe c'est normal que bangunza oyo ya malamu baone baotika ya mabe bakoleka. Voilà un peu histoire tout mal biso sike komi. Mpe la Tanzanie c'est comme qui t'arrête un kilo. Alors par-ci par-là tout comme la bangunza. Nenga rezaka na tango ya fumukimbangu. Nenga rezaka na tango ya fumukimbangu. Donc comment il peine ya Kimpwanza. Peine ya Kimpwanza. Alors bangunza ebele batelemaki. Et bangunza wana sikoyo na ya malamu na ya mabe. Pour rappeler là juste après Mbuta, Fumukimbangu azaki na technique moko pona koyeba bangunza ya malamu na bangunza ya mabe. Azaki na technique moko
si tu t'en rappelles, ce serait bien au rappeler l'histoire, au bête après Nango. Parce que Nabandi, c'est ce qu'il va falloir faire. Nous allons devoir mettre en place une technique. Parce que M. Bazali a au tout cas. Alors que Bazali a un tebo. Bazali a un tebo. Bazali au tout cas. Au quand c'est tout cas, Bazali a un au quand c'est un peu vers la maison là, nous avons un peu vers Sumuka. Un peu vers Mouivi. Un peu vers il y a encore le Vunu. Un peu vers Kinsunza. Un peu vers Ndenge. Alors, et comme il a dit, c'est ça, il confusion finalement. Confusion dans l'histoire de l'Abisso. Bateau, toujours, un PV, il y a un pan, il y a toujours pour Bikisa. Côté Mwandeti, ma confusion, mais en fait, il ne devrait pas être en confusion parce que, alors, Bikisa, il bassin dans la Kamo loco. C'est la véritable. Bango Hollandais. Bango Hollandais, vrai, Bango, nous avons vu le Seigneur Bolanda. Quand on va ça, ça m'a maquillé, quand il va la misala baniga, koko sala kosaka. Kosala nous prend kusa mvindu, na kombo ya mfumo na temi, vraiment c'est la honte. So ni penza. Mais tu as tant en buta parce que na o so to lo ba en buta, na me la pour répondre moi muké, ma kanisina yo. On kala comment qui on est na Congo. Et ça comme on dit to 18-19, à comment donc le 22 avril 2015. Moi, on a vu que vraiment, c'est pas un hasard, surtout au thème Oyo, parce que ça coïncide bien véritablement, on va dire quasiment 3 ans, jour pour jour, on a comment on dit Oyo, et le Azo Kolobela, Bangonza. Premier point, on a comme Iboy. Abi Fumunza, bien toi, Congo, Wena Tatu, Zola, Nangu, Lendo. Idina, mpeve andipe yena tatu. Imwanda Zola, mwanda Ngangu, imwanda Lendo. Imubila yokyompe, mpila tatu za ngunza za Kongo mpe zena. Ngunza za ntete, ingunza zinatanga ntemo wa mwanda Zola. Ngunza zazi, imimbikudi, wovu bandwenga munza. Ngunza za Zole, ibantu binatanga ntemo wa mwanda Ngangu munza. Ngunza zazi, ibamazaya, des savants. Obo bantu bangangu, zisemanga ku Zulu, yevantoto pe. Ngunza za ntatu, ibantu binatanga ntemo wa Lendo, kialanga Zulu yentoto. Yayi, impeve ya bantu, bakimayala, na politiki. Nza. Idina, mvu afunda dimosi kama voix. Makumole dimosi. Dans 1921. Fumutimbangu wakala ngunza nzambi. Yandivo. Kongo bangunza bana yala jo. Sala kingunza. Isala kisalu kia kinzambi. Yala nti. Isala kisalu kia luyalu. Kia kimayala. Kia twalisi nti mukintsuni. Kongo bangunza bana yala dio mbangu duluvo ngunza weka mfumu yalu yinganga kinzambi. Obo mfumu mayala yinganga nzambi. Obo ntinu yinganga roi prêtre. Bon soni monantemi unatinanga vamosi kilongo ye luyala. Mubila kyokyo mindele mya Belgique myakangira mfumu kimbangu yibangunza. Mfunda dimosi kama voix makumole yemosi yikubako tisila muboloko dia seko. Yiboloko dia nzingu kya mvimba kadi Belgique wale kila diomi nouveau. Ngunza za Congo siza zoma mindele ku Congo. Yeki tukabau kibeni mfumu zina yala Congo.
iko ba Congo mfumu nzambi yetu wa Congo kava na Congo idina bilanki mfumu kimbangu yibangunza bafuete lembwa yadi la Congo diabo kadi nti kanti yifuete kala yimfumu zifuete yoyala mfumu zozo zifuete kala bisi nti kanti kabanzenza kutuko bantu bafuene muyala nti bafuete bantu bafuene muyala nti bafuete kala bisi nti bavuidi ngangu muntu yempeve nzambi mumintima myao tuze jovo impeve ya ngunza za manyanga ya kulumuni kimpwanza ku Kongo kadi kimpwanza kya Kongo imukingunza mungolo za mpeve tobaki la kyo kimpwanza kyaki kya katula luyao lulanti kubanzenza yevana lo kwa bisi nti ilivo ndiona lembulu kala mwisi Kongo kayadi diaka Kongo ko kadi lendi lenda kanako vonfu mutimbangu kavana kimpwanza kya Kongo yadi sajaka nzenza ku Kongo ingita ibobo ni mwanze bilonja Kongo ntwaza kimkimba kya Kikongo mfumo wa longo ya Kachopa Dakati Kinshasa ya 22/4/2015 voilà mbuta Kongo dieto oyo 18-19 au Venezuela et Sabiso que tozana 3 sortes ya bangunza tozana 3 sortes ya bangunza ndenge pe tozala na 3 sortes ya banvoyer bantumwa bayaka sula su basiba mpuma lobi yango malamu tata nzambe azali zola nga mulendo tata nzambe azali religion azali science et puis azali politique. Donc pour la corriger un peu makanisi na mbuta tozana bangunza bien tozana batumwa bayaka na lignée wana ya religion. Alors obengai mbikudi ya ye azoko bikula ya azoko taisa azoko kimona meso. Alors tozapena bangunza oyo bazana lignée ya science ba savant ba ça la maïbe ya tata nzambe pona ko créer pona ko permettre sikoyo batu ko évoluer ko zo ba moyen oyo ko permettre ba évoluer but tozala bangunza oyo bazoya na nzela ya pouvoir ya tata nzambe ndenge moko fumati malobi ya ina nzela ya pouvoir de Tanzanie mais to bosa ndeke ya ina voilà tatu aina nzela ya pouvoir aina nzela ya science et puis parce que c'est un homme c'est un mathématicien physicien chimiste et évidemment Azali chef suprême ya Bundia Congo donc il y a un pouvoir misatu. Donc c'est un Munza qui est véritablement, il est comblé. Il est complet, il est parfait. Parce qu'il y a un envoi à la table. Mais généralement, Munza, tout le monde a lignée, mutu na lignée na ye. Si vous biso a na kati ya BDM, donc tout ça va Munza a une lignée politique. Ça n'exclut pas que na kati na biso pe tout ça va Munza ou bien une lignée religieux ou bien scientifique. Mais en biso toujours au sala pour te permettre nkangu à développer dans ma condition moko ya malamu. Parce que si ka batu bazali mponangani ezanga kate désordre ezanga kate yango il faut ba ya la bazala pour ba toi disa batu wana nyoso. Tout ça na mutanation nganga zumbu azali awa ye penza sana lignée ya politique wana ayi penza ko beta ne sika sengila beta po azongisa regarder certaines personnes ba musu ba rolo ba azali trop direct azali trop ceci et trop cela de toute façon on n'est jamais assez on n'est jamais trop assez ce qu'on fait alors ils ont ba critique on pense ça to yambi yango
Mais ça ne va pas nous empêcher de faire le travail. Nous empêcher Mbuta Mavinga ça Moussa été. Pour ligner, les alliés lignés, il y a Kimayala, il y a Lendo. Il y a Mini Babouzo Banate. Nous, nous sommes pour organiser ma cambo. Nous sommes pour faire des ordres. Alors, ce que je suis ici, on a place dans le bango. Est-ce que à jouer rôle naïe, il y a qui nous a joué rôle naïe. À jouer rôle naïe. Après, on pourra toujours au Parlement dire c'était trop, c'était pas assez, les Alaki Boye. Non, on pourra toujours en discuter. Si on vous attaque, quand vous ripostez, on va pas commencer à vous critiquer sur le temps, sur le champ. Non. Vous avez la riposte, tribune ici, ici. Après, si on va vous critiquer, si on va vous condamner, ça sera après. Mais sur le moment, s'il faut à Beta, général à Konyaka. À Kokonyi. Ah, moi, ce que j'aimerais bien faire, c'est que nous toyons ça, mais nous ne sommes pas allés, nous devons respecter. Nous devons respecter. Donc, vous me dites, Congo Bangunza bana yo diala. Bangunza wana essayé véritablement va assumer plein pouvoir na bango puis va mettre en gros véritablement en pratique. Va mettre en gros véritablement en pratique. Tout en sachant que na itumbo tozana ngo tozana ba faux bangunza ya mayuya. Oyo bazoko tutuka parce que ayoti ko sumu kane kuna ayoti ko yiba mbonga batu. Non, on est à tout cas. Parce que un PVA long et continue non. À tout cas parce qu'il y a eu des gens parce que ils ont comme tout mis un PVA long comme déjà tout mis en tout cas. Bafo bangunza parce que baza depuis baye na musala et l'eau comme monter ba osala pour l'ankangu à mon clair au devant. Et l'eau comme monter à malonga bazo ko sala pour permettre un kangu azala édifier. Ils ne créent rien, ils ne produisent rien. Au contraire, ceux qui banning sous basali, bon bah yibi makanisi et comme il y a bango, pour abimaki bango tu basali yango. Ça c'est quelle sorte de munza? Yamayuya. Finalité na biso la mukilawa, mais beaucoup nous autres la biso yali, il faut to ezali élévation spirituelle na biso. Élévation spirituelle na biso. Mais pour to combattre élévation spirituelle, donc on va dire que ezali niveau na biso ya zola ya religion il faut y mata parce que l'amour na kati ya beaucoup de biso l'amour c'est comment dire ça bolingo na beaucoup ils ont la sens ya biso ya tout le monde a monté OK non moi c'est na mbali bolingo non ils ont dit c'est la loi de la cohésion moléculaire. Pour les locaux, matière où toujours créer, locaux toujours créer, pour vendre des sikamoko, pour nous autres on a les sikamoko, il faut une molécule na lingana. Donc au moins toujours qui est une dimension moléculaire pour expliquer les caméras bolingo. C'est pas simplement sur le plan charnel, mais c'est vraiment sur le plan même moléculaire, sur le plan invisible. Pour expliquer que bolingo ezali donc et tant que la molécule, tout cet univers, tout ce monde tient parce qu'il y a un amour qui est là. Ceux qui bouquent les amis, c'est parce que Bolingo est ali. Parce que dans les amis, il y a Bolingo à Nyoso. Il y a des Bolingo à Nyoso. Et rôle Nabiswa, c'est justement toi atteindre. Mais pour toi atteindre Bolingo à niveau à Bolingo, il faut Bangunza, il faut tout le monde pour permettre un kangu. Donc, vous avez un thème. Il y a un kangu. Dans chaque domaine, il y a religion, il y a science, il y a pouvoir. Par exemple, il y a des éléments qui permettent de évoluer. Et puis, dans l'Union, il faut que vous allez diriger, il faut que ça ait un respect. Il faut que ça ait un ordre. Donc, bangunza na kati na biso bazali baza kosala musala biso awa toujours ko toi dit ça toujours ko bunda po justement Congo ezo kimpanza na yango mais Congo pona ko yala yango il faut kozala na bolingo il faut kozala na mayele et puis il faut kozala na makasi. Il faut définitivement que mpv wana donc science nini mayele nyonso tetanzambe atiena kati ya mokili il faut ezala na yo, il faut bolingo ezala na yo.
Il faut pouvoir ezala na yo. Makasi pe ezala na yo. Donc, ba valeur positive, il faut ezala na yo. Mais malheureusement, tozomona yango, ki toza na bandeko mingi, oyo, en même temps, biso be tozo komata, bango pe bazo komata, et komi sikoyo, donc, bitumba ya vis-à-vis. Bozomona bien que, bato bazo ko falsifier ba commandé to, bazo ko kosa, bazo mema donc ba anti valeur o nyoso fumwantie bazo ko combattre yango finalement bango bazo zongisa yango le sous bazo ngasko ba édifier yango en exemple à suivre, alors que c'est justement là l'exemple à ne pas suivre. Ce n'est pas l'exemple à suivre. Pourtant yo mi bengi ngunza obi yo ko keno ko kanga ko yala Congo lobby. Donc tu es supposé être en ngunza. Parce que vous m'a dit bongo bangunza bana yo diala Congo dieto. Non, vous êtes supposé aux ngunza. Tu vois quel genre ya ngunza vous allez? Quand tu es là à falsifier mokande en tout mois, mikande en tout mois. Aussi to kangi déjà ba Congo to misatu mobimba. Ba Congo to misatu mobimba oyo bazo ko falsifier. Évidemment, c'est impossible de falsifier nyonso. Mais beaucoup moins dans les bisika oyo ezali ko intéresser bango kaka. Esika bazo ko lungola ba komba bato mususu. Esika bazo ko tiaka bango moko bazo ko mitiaka na kati. Butangi bino ba Congo na bandi par rapport au Congo 33 14 33 15. Bon moi il va commander comme quand un cas a commis, il ne dit pas nous. Soit engage la décision, alors le baron je. Mais tantôt bon on a nous ordonnons, nous faisons ceci. Bon mais nous on a banani. Nous on est sangisi banani nakati. Tantôt ba misa commander comme sous ba le bio nkaka apesi le coup na ba tumoko songolo pakala. Mais bizarrement quand on a commandé tango nkaka a juste sous combo il y a directeur il y a bureau politique a tiré na kata commandé toana. Mais muto nkaka apesi abimisi ko mwana apesi soit disons le kumu. Mais muto wana azolanda nkawa ya nkaka te. Azolanda ite. Si on ndeni nkaka quand na kata commandé toana moko apesi apesi kaka mutu azoko kene contre volonté na ye moko susu apesi le coup parce que mutu c'est la directeur du bureau politique azali volonté en kaka ye pas azali moko ba ngunza azali volonté en kaka mais ndeni na konkana mukanda moko kaka apesi kaka mutu azoko kene contre volonté na ye moko donc mutu sita ça va pas nous mozomona que quelque chose n'est pas clair. Alors, quel genre de Ngunza nous avons à faire là? À des mafieux. Batomayouya. Oh, parce que s'édifier en exemple pour que nous Kamba, que nous y a la Congo lobby. Rien à faire. Rien à faire aussi longtemps que tout les mains ici. Rien à faire. Tout va nous dénoncer à chaque fois. Le biso comme on qui belle là. Toujours qu'on belle là. Bambou te baya besoin de besoin pourquoi les lots. Nous avons bien la première hôtel Sabino que le vous nous écouti. Ah, tu commis un peu de temps de migo kita. Bangunze un pila comme côté les mains. N'a malam n'a mabé. Vision sur côté les mains. Si tu commis le système qui ungulu sikol. Balobi wavuna vioka. Balobi wavuna vioka. Voter la mene bakutungu didi. Exactement, Bouta. Matondo, c'était la suite que je cherchais. Wavuna vioka, wate la mene, tumbudulu. Kadilubu nukasi itako. Ah, le kuta, ezali, le mensonge n'est pas stérile. Namana ki ba Bouta, soit disons ba ngunza mokwa, ba kritika ki Bouta sita. Oh, kutuye, ba joua qui sur le terme ya sita. Mais on va éviter que Moutassite a ça dans la bande de Bélé. Éviter. Éviter que c'est un père et il a même des batécoles. Comment on peut éviter, ça ne sert à rien aux hommes parce que aux yeux définition un terme mais comment ça peut complètement démystifier le terme aux yeux le baron. Et on va surtout botamia. Tout ça bananaït. Tout ça bananaït. Tout ça bananaït. Donc à bota kanaït. À bota quand même banébé. Alors, soit disons, ngunza o bazoya koloba.
bazoya ko nga komi bimisa ke bango de bakoyala Congo. Ah, c'est grave quand même. C'est grave, bambute ba ya besoin d'adoption na poko ale lobo sala keba. Bo sala keba botala malamu. Botala malamu. Biso ke nous beta na ko fiate non. Bituma na biso kaka maloba na biso kaka mbeli. Maloba na biso nde mbeli. C'est comme ça que nka kazo ko bundisa bato nyoso ba tebo nyoso mukilo azo bundisa mo kana maloba na ye. Parce que vérité azo bima na mnoko na ye on est zo kanga bato na bisika nyoso bazali. Le couteau na bango bima na poele boy, ils ont plus rien à dire. Qui mouyibi na bango bima na poele boy, ils ont plus rien à dire. Ils ont plus rien à dire. Ba faux bangunza. En tout cas, c'est pas nzame, luzi bula meso parce que tant il faut ni. Une pève tanzamia ti kulu mukam babu munza, hein? Mouinza dit donc tozawa sikoyo mpeve tanzamia comme ko kita. Quand ningi zaiki na tanga fumukimbangu, mpeve tanga comme ko kita. Alors mission storm ko mata. Na malamu na matiti ya malamu na to ça basi ma mission en Butanzambi. To ça émission basi ma émission wa concernant matiti. Ndunda buzengi. Bandunda buzengi pe comme ko botama. Moi banga nazo benga na finalement bangunza nazo benga ba ndunda buzengi. Nazo kokosa peuple, nazo kokosa. Babi makande bango nzo kande na cc bazo ko sala nyoso po ba bomisa kande susu ntumwa. Bango nemba ko permettre muyibi akota na fenêtre. Bango wana. Donc bengani bango na porte, alors bango ne ba ko permettre parce que muyibi alors akota susu na fenêtre. Alors to yeba ko distinguer. To yeba ko fondre la mise, to yeba ko distinguer parce que nyonso yo salama. Ba ko baza donc bazo ko talisa biso yango. Bazo talisa biso yango. Ngai particulièrement na ngongao na ko senga bino pinza bambuta ba besoin na biso na ngongao. Bozala très vigilant. De bakonde to oyo ngaka zo bimisa mikolo oyo. Soki pinza bolandara na bosolo. Soki pinza bolandara na bosolo bokoyeba à chaque fois que bokomona likam bokomona ko to mo bimi bokoyeba ke awa ezali nkaka awa ezali yete. Na ngo to sala msala ti to ke no koyeba nini bakonde to bimi na biso boye. Toyeba ba nani basimba yango ba nani toyeba nyonso wana na tango wana ba erreur aboye ba buzo ba mususu ikosala mate ikosala masusu te mais na ngonga oyo aussi longtemps que nam to éclaircir situation oité to singa bino boza la vigilant parce que ba fo ba ngunza mingi ba telemi bazo sala ka musala basi ba lele ba kanaka na bango bazo ngaba baby sa musala ya ntumwa. Et ça, nous ne pouvons pas le permettre. Butanzami, na termina wana na zongi sio pour mutan. Pour ba kwani ngita. Radio.